Ingénieur Israël, Moutou montre, eh, c'est un plaisir quoi. Yeah. Nakozala kozala botina ebominga tonton de la presse congolaise Juvenal Nzambe alingaka salon eranio yo eliso bimi na yo moto Nzambe abula kozala tsa or yo eliso bimi na yo moto Bolingo na yo richesse nanga tonton Jive nayembi yo naleli yo na nzembo ye journaliste alati brassard yafandaka na bande touche te journaliste alati brassard yafandaka na bande touche te mobali ya kitoko yabongi na bambanda te bote na yo ezomerite bambanda te bolingo na yo ekomi kosepelisa héros dans l'ombre bebe Boketshu confort la femme en classe mondiale mama na Kelsi Kibala Didi Stone Kibala Benedict Boketshu Kibala eh. Aye na Paris eh. Tonton Juvenal Kibala mobala la Kinsa Banagu ngai aye bayoka te bango bani bakoyokaka ke Tonton Juvenal Kibala ngana tonton de la presse Tonton Juvenal Kibala lembingazon de la presse EHP Media Cité Kitoko EHP Media Sita Gayara EHP Media Sito Evimba EHP Media Sito Gayara EHP Media Edo Amani EHP Media Sita Gayara Edo Amani E Pense Moko Edo Amani Pense Moko EHP Media Sita Gayara EHP Media Sita Kitoko EHP Media Sita Gayara Christian Ozile Petit Mopo Mwana Vienjore EHP Media EHP Media EHP Media EHP Media EHP Media Kindoki politique Monsieur étonnant EHP Media EHP Media Héritier Kobi na studio Erlin na kati ya Njili Ria ya 4 Courant, Chérie, bisous, bisous. Naza mwana mwana koma masa yo tchuku yo nigérien yana na baplan na ya obayeni yela nkoi yana nkoi misato oyo oyo nini boma mama oh te boma mama oyo eza power power eza mpo na nzoto epesa nzoto makasi omoni nzoto tosota bacope no wana oyibi ozalaka na force makasi olemba te defo komelaka yango yango power ah, power epesaka makasi na nzoto oh, na comprendre melango oyoka ser na nga zobosio mwasenga tuna ngango eh, masoza na power ezali ah. ya nango ya mibale oyebiki zobosio mona nice ya na de power sa nanga zo bosiomo na nisa atunanga yango sandra bosiomo na gael zatonga na leticia zatonga batunanga yango na lyon eh, ezalaka bien monde eza boye meme baka na lyon camarade nango noela mokadi aa na londres atunga bina tendresse namona pomba amelaka mingi power ah sikoyo na londres ah, eza soki omona yango meme noela mokadi abengai nga na londres ah, noela mokadi eh, abi nanga tendresse namomela power mais ah sikoyo nakozwa nati noka mbongo abi te kotina mbongo te yango power eh. oyo ntina londres bayango nayebi masi yango tosola ayo keba soko nayebisi noela mokadi boye soki alingi azwa yango ake chez chiyoka chez chiyoka eh, shop chez chiyoka kuna na londres ah. okuta yango eya mpo na bato makasi okomona nde bato akawi wana balembi oh, do mokolo yango yayo nayoka pascal chiyoka eh, mabe zero eh, oyaki nango merci eh aka na baye po ya maso mela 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 ngo mbongo abi yango e bakoyoka sango bakoyoka sango komba beti dekale bakoyoka lokito aganga mabe fatane komba beti dekale bakoyoka lokito ya cao fazer akomi akomi nani depute ya mbula nini yaya ya tendresse donc lelo esiloka lelo lelo mpe kaka fete yango moni eza boye kaka na misolo video na bino nabenga julien liwa na garçon lenge basile masamba basile masamba oh, bakoyoka sango bakoyoka komba komi depute yo ya nini nalata costume natoka na biro nakoma inap Eh, bolingo eh. Eh, eh, pumba oh. Madame. Yanga kaka basomo mpenza. Bon appétit. Ah, merci à vous. Laisse un peu moi sinon. Si ah bébé. Yo na mon alliance te. Na bo ena ndo sokola. Na boso na douche. Ba soki oke okuta ona boso. Mo biloko nga ku yango etikala na boloko. Ayo parce que ezali ngo balukela nga. Etikala na boloko. Mpona boloko bakeka. Ya na dame nga mo te na benga na mutu na nga mo. Amona biloko ebele. Malembe. Perdre. Eh, oboma. Bana boma mutu. Oboma te. Tabengi nalinga na be alo jive tanta jive ah yaya koma oyebi ke na bengo malheureusement yo moko obengi eh, yaka na na ngiri ngotwa eh, na na tendresse na petit na ye koma yaka masolo eza ya tembe yaka te yaka ya nabimi boloko koma nanu eh, ya secteur eyambi nga na mple namoni bajaloux na nga Eh, namoni ba jaloux aya tokoce yaka na bimi boloko oyoka dekale na ngai ebeta te Ok, na zelo dans 10 minutes. Hein. Mabe zero. Eh, dans secteur babulenga na dai na boloko na damene bota na kota na ba parcelle olipa po nini mamo manka nga tala kende prison mwana nga te gauche. Mwasi moko o na kati ya lemba o akota jeya ye akobina nini Aza wana nde toloba pumba ya lomo ete abimi ni pumba abimi prison na bamakambo asali oncle na biso zala papa peki te makambo oyo me azoka kaka te tokende koyebisa papa toke kaka ndako Bonjour. Ba jeune marié. Babimi boloko juve. Yanoni ko omonana. Babatrain na kofi. Kitie. Oyoki azoyokisa biso oyo eza sur na quartier makolo kaka tosepela makambo tozosala. Viens. Viens, non? Yaka, soki bazo obenga osalaka fier. Yaka. Prends. Roro. Appelle, appelle Eunice. Allô? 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 Eh, tala, tala matama na ye lokola tonton Jive oyo ya ba émission ntango azalaki mwana moke. Yo okoki ko jouer ye mwana moke, il suffit kaka micro liboso boye. Allez, kota na ndako, va à la maison. Va donner ça à Eunice. Eh, donne, va, eh, donne-lui à la maison. Debo. Yo kolala, kolala, kolala. Debo. Oui. Yango olalaka boye nayebi te. Hein? Olalaka ngai nayambelaka yo ba appel. Nayambeli yo appel ya Gervais Luzizila oyo aza na Maroc. Alingaki abenga yo po abengaki yo po ayebisa yo ke nani Lyrical petit oyo Lyrical oyo mwana songe ya Willy Pembelo songa mbeli Lyrical Pembelo. Aza aza na concert na Maroc akobeta ba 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 musique na bango ya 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 ye ba biloko yo olingaka. Pusana awa. Pongi obandi zemi. Banda zemi. Banda zemi lokola bino bomona nga tata moko ya bolole na nazala tata moko boye kaka ndenge wana tina te nayebi te. Hein? Olali awa na napesa yo nini napesa yo nini numero ya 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 Pascal Tshiyoka obenga ye na nini na na nini na na nini oyo eh, na Londres obenga ye na Londres bapesa opesa ye contact ya ya nono nono nani Noela Mukadi Noela aza kotungisa ngai o oh, nini eh, yaka yaka Azo tungisa nga papa nazala na posa ya mbinjo nazala na posa ya matembele nazala na posa ya nini ya ya loso nazala na posa ya ngai ngai nayebisi ye biloko nionso wana na shop chez Pascal Tshiyoka chez Tshiyoka na shop Tshiyoka wana okokuta mbinjo ngai ngai biloko tout eza ya Kinshasa. Bozoya boye ozopema boye nga moto abimisi moi yango tosepela te tosepela te donc ngai ekomi otinda ngai nakenda ata kosala judo mpo na pomba mpo nayebi te pomba webeka bimi na prison Pomba. Ya yo tika na bobo ya nini? Pomba abimi prison. Abimi na prison tokuti bango na ya tendresse kuna kobina na kati ya balabala na Jenny pe. Jenny hein? Abimi awa. Balati ya pantalon epasuka monene awa babengi yango kata fumbwa. Babimi nzoka babimi mpo bakende kokutana na zoba ya Pomba oyo abeti noko na yo mokolo ya libala. Pomba oyo a menace batu et puis mokolo ya libala boyebi pourquoi ba policiers bayaki kokanga ye? Ezalaki mpo na bitumba ya noko te. Asala ba crime ebele. Ba policiers baye kokanga ye nzoka batu bakendaki ko signaler que moto oyo asalaki ba kuluna ba makambo ebele azobala nde baye kokanga ye. Tout ozo loba ozo loba na yo tango ye ayaki awa apesa mwana libala po yo ondima ke opesa mwana no mwasi oyebaki aza moto asala ba crime opesaki ye poni papa nyonso eza faute na Ezala faute na ngai te libala baponelaka moto mobali te tango ye moko tendresse asi amesanaki aponi pomba aponi pomba ngai nasala nini lelo bato bavandi bakondanaka ngai oseya okoki kotika mwana abala moto ya ndenge wana te Helène Mvuzi abenga okoki kotika moto abala mwana wana te Dauda Misolo na mwasi na ye Stella Orgazi la reine Elisabeth babengi bazo ko condamner ngai moi je n'ai rien à faire na kati ya bolingo ya bato balingani. Papa luka solution. Eloko eza Donc tendresse azo bina. Ba na balabala bato batondi. Kata po azokani soni te ba danse ni azobina kotombola bilamba. Bilamba donc bato batondi na so oyebi ke nabangi kokoma parce que pomba naza moto ya buzoba. Parce que ngai ah, so nakomaki yaya yo nde okangaki ngai ya. Ndeko so okangaki ngai te ngai kala ngai ah, toyebani bokobokisela Ah! Ayaka obete ntina awa na ndako eloko. Nasala pomba nini? Nasala ye nini? Ngai nasala ye nika ye te. Eh? Nasala ye nini? Mokolo ya libala ake komenace beau frère. Beau frère ndenge tozalaka koloba boye noko na bino mino ya kote oyo nyonso eza. Ah. Noko azosola na nga bien te nake kotala ye na hôpital azobenga oseya. Oseya. Mino kote oyo nyonso eza te. Likofi ya pomba. Pomba azolinga nini? Alingi nga pe alongola nga ya katikati awa nzela mino ezalaka afungola yango ekoma monene. Tata aluka solution kaka. Papa luka solution. Tendresse azosala ngai boye mpo na nini? Esi nasambwe poto mobimba. Nasambwe poto mobimba bato basambwisi ngai. Tendresse azosambwisa ngai. Pomba azala na poids na ye te. Tala monene ya Tendresse, tala Pomba. Tendresse azotanda makayabu liboso ya Pomba. Papa, omoni idée na nga trop c'est trop ah. trop c'est trop nga alingi nanu opesi na biso mibale toza na jibwi bolongwa wana ngai pena nakutani pena bomoni ye ti bomonaki ye bongaki bokanga yo jeni zonga na ndako ta nde soza yaya maison papa biso toza bagarçon ma on est civilisé toya mbala moko te bato bana na banzoto te pardon pardon limbisa ngai mwa nayebaki te papa na yo mpe kozaka mobali ya pomba c'est normal Donc moi mwana oyo nazo compter na ndako awa Deborah mais ye akomi kolalalala soki mpe zemi soki nini yango nayebi te. Epemba mama apomba. Epemba papa apomba. Pomba babotaka ye mpo na ngai te. Prison basala yango mpo soki moto ya mabe akoti avanda kuna me batiki ye mpo aya kosala nini? Azoluka tendresse alala kaka esika tokende kaka tokende soki peut-être bazoloba. Nayebisaki ye mama, nalobi tendresse lokola bakangi pomba alongoli noko na yo mino asali ba desordre aza moto ya mobulu vanda nano awa alliance wana tobomba tozwaki mbongo ya pomba toboyi ye te mais aya kosenga pardon na familia bayeba ke pomba a s'excuser moto awuti prison na solo ya kasho na solo ya batufi nyonso ya kasho kuna na balabala bazobina kuna kosimba azwa kutu sengela pomba atoki mpenza azopangusa moto ya prison moto auti prison sengle oyebi solo sengle ebimisaka moto soki auti prison te solo atufi eza te na yo yo mpe makambo ya kotala biso so nakutana je vais ozala na numero ya mwana wana so alandi lokolo na bango mwana wana bande kosala émission ngola libala soki jive tonton jive ozala na numero naza na numero ya jive naza na numero na ye nazobenga ye nazosala émission nazosenga sos poto mobimba bayebisanga batindelaka omoni vie miston eloko nakoyebisa ye atindelaka lisusu tendresse mbongo te na bruxelles kuna mistoni na bruxelles alobi na ngai papa oseya batinda mbongo tokangisa pomba bakangi ata na kasho ya brazzaville alobaki yango deja papa na randi alobaki deja alobaki ke akoluka solution Ah, juve na ya musique babotoli nga kuta lia na prison na prison yango nabosani yo na ndako jwana kota nga fita bikomake na age na nga naoba naobala nga te ewula na momi na nga mama ta bingo akati nga ma 20 ans na bisia na Mais bablanga pas Pomba d'abord euh, félicitations. Oui, félicitations d'abord. Ndenge na continuera koloba. Ngai na muta télévision. Ntango ozobenga ngai yoyo Et puis na agrimenté l'événement. Et yo grimacer l'état oyo yango grimacer te problème. Alobi ko agrimenter. Nini? Ko animer soirée. Na salle de fête. Par rapport ya ba makambo ndenge eleka nini, même ata ngai moko naki desi bato oyo balandaka biso na télévision basepelaki nango ata moke te. Nakuwa donc juve ntango ayika ba si okata nani ya malembe ntango wana basiko ya koloba ebele comme d'habitude il y a pas match héros dans l'ombre bébé boketshu confort la femme au classe mondiale yebi masolo normal mama edo amani eh, papa edo amani na mama geneviève amani famille mobimba basepeli te bapele na angleterre na londres na états-unis bato basepelaka na yo mais par rapport ya bamakambo osalaki wana pleine mariage monde entier elobeli yango makasi ndenge mabe te tosolola tokopangana kasi yango nalobi kasi tokopanga me topangana te par rapport ya bacomportement na yo pomba ngai na olinga te naya na cameraman na ngai na se ya moi bona yaka koluka yo juste kaka natuni boye jive laka na nga dépense ya damas damas ebebiese leta alingi ozongisela nga leta azongisela olo na nini yo moko nde moto oluka yebi obeti motu likolo ya mokuwa soso epi noko yo noko na yo tendresse noko na yo yokana na ndenge mabe te yaya mpo na mosuni ya soso noko aza mama balembe zela nano zela nano ata origole te yo na fete moto nyonso alia mpo na yo moto azwi morceau ya viande agrignote merci moto nyonso alia mpo na nga yaya feti ne ebandi te nakuti naotambolaka mai ya pamba na brose nango nakaliki nayebi ke so nazwi ta mosu na soso moko na feti motu moko azala. wana ye nasouffrir mpe to ayebi. Yayebi kosouffrir. Omoni nga mingi te fe nanga Yves Malu Kinshasa. Yves Malu awa munanga ya palais. Masa fongola na caméra ozwa image, os'excuse d'abord. Oui. Os'excuse par rapport na ndenge bamakambo esalamaki. Akatako te, tozala plein nde na malembe nde na yambi, ozala à l'aise, comprendre. Oza na droit te ya filme nga. Yaya, kosala yango te, tokanga bien, kosala te. Public na yo pardon. Chéri, 200, comprendre, yo boye kolinga te, alokwa bakangi yo motu moko ozwa interview nayebisa réputation mayele opiki tozala bien nga na yo. Na bien, na temps réel. Il faut senga pardon, bato balobi. Balingaka yo. Balingaka, mais oyebike voila bato ebungi. Kai likolo na yo Pomba, Londres ebengi ngai, nga kutu première fois namona, me namona oloba biloko no bamakambo no bozalaka na ye. Londres ebengi nga, bato ebele babenga, babi ogafe noko aza mama. Noko aza mama. Osali mabe te mama, il faut s'excuser na public. Oyebike, oyebike ya kuna bato baoloba, eza kuna bato baoloba, ya kuna bato baoloba. Komona ye na Pomba etona. Fille moko na Suisse, Charlotte Mandinga, abi nazo répété mwa mwasi oyo kitoko bake mitika bapomba. Emetali ye akoma mobali na ngai, nalinga ye. Message ayene sukolela motema. Keba zonga. Bwana biso mpe kanga mpona kwananga mpe. Supporter pour le meilleur. Omuka bajene banga beta bango. Bon, tokobanda action. Bien, voilà donc, fidèles internet de EHP Média, bonjour et bon week-end, bon week-end partout dans le monde, vous qui nous suivez. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, vous qui avez choisi tonton de la presse congolaise, tonton Juvenal Kibala, laissez-moi de dire un grand merci. Vous êtes à Kinshasa, mibale, yaleki, ozokale, naomona awa ba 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 power, boma mama. Power, boma mama. Mais naka dessus na basodo bakanga ye nga, yango nasenga na leta, likambo so etali yo te, kokota te. Vraiment. Likambo etali nga na manzele, eza ya nga na manzele. Kotina asali baévénement na tu, moto acontribue na eloko a te, kaka bandeko na nga nde basoutenir nga na mwa Thomson, mwa soso, Sandra Bosiomo, Gaël Zatonga, Laetitia Zatonga. Na Lyon. Jennifer Lopez, Taylor Van Damme. Na Noela Mukadi. Noela Mukadi. Na Basile. Sobosiomo, Vazi Basamba. Basile Masamba. Vazi Masamba. Maître Tigre, na Maître Raphaël Lobo, papa produit. Nde napesi bango ba merci ebele. Alors, Pomba, bato bakolanda biso baza bebwele te papa. Ok? Yo ntango ozwi décision na yo ya kobala mwasi na yo mama Tendresse, respect na bato nyonso, oraisonnaki vraiment tellement bien. Mais pourquoi bagisement ya bongo en plein mariage? Bagisement ya bongo parce que oncle azwi viande, un morceau ya viande aya kogrignote, se comporter bongo, pourquoi? Ezaka baméchant, ezaka baméchant. Oncle abete ntango olingi ozwa mosuni ya motu moko boye, oyebi te, parce que bato ebele ya kolamba baza na mwa kindo kindoki, yo oyebi elongola mosuni na mwana, c'est sacrifice. Il fallait tuna nga mokolo fête. Atuna ndeni nini? Jive, tozala bien, fatuna ngai na nzala na dame mwa morceau moko boye. Atuna yo. Nga nde napesa corps. Donc na biso bato tu baya ozwa corps nde ndenge. Bon, en fait, exemple ndenge boya mpona boye, alors moto ayaki mposa moto moko soki amela mwa jus na congélateur. Merci, ozwi likanisa malamu. Bajus tu eza na compte ya bato, basoso mpe eza na compte ya bato. Soki ozwi soso moko wasi, ozwi part ya parterre. Esali manka. Manka ye alobi, Jennifer alobi yango, Jenny alobi. Nabi. Bon, franchement, nabi, pomba, pomba, na ndenge mabe te. Okomprendre? Bato baotala biso. Komonaka Kobetox te parce que asimbi caméra. Komona mpe nga te, mais tala siko public oyo ezolanda yo na minute oyo. Nangi natuna yo, vie na yo osalaka nao d'abord nini na vie na yo mpo na kobokola mwana mwasi? Nayebi te balove oyo balobenga ya baworld. Ko papa na ngai, mama na ngai, yo juste nini na vie na na fanfariste? Ah bon? Bomba. Sikoyo lelo mwana na yo bebe bololo, parce que alobaki ke na séparation ya papa na ya mama, nga na akoma shege, ndenge alobaka kaka. Lelo vie ya mwana wana aza bamibale, azozo de Venise. Venise mokolo yango azumaka na liberté, ye moko ye moko asala toloka basosi. Ntango oboti mwana, mwana soki ntango abimi, adépenda su na mama te. Ayebi ke fana luka couleur ya fu ya fulu na nga moko boye. Banda arrestation na yo ya mariage ti lelo, mwana wana amonanaka te. Yango wana sikoyo bino mwa baresponsable bolukaka ye mpe te. Toluki, toleli. Yaya na bia akomi da mokolo azwi baengagement na ye. Nga asali oyo eza na essentiel na bimiso na moki na mokili jeni oyo aleka mama Tendresse, baovanda na ye, tovanda na ye. Ese soki elinga mibali nga na deni, okende na mobala ya ozonga ya ni te, edépendre na ye moko. Obimasala nga géri 207 ya normal vie na ye. Chacun sa nous. Pardon? Chacun sa nous. Na comprendre yango te. Te, moto ya moto na ndenge na ye. Bon, mama, bakolanda yo na Nancy, basala bibisel na wapi na Paris. Mama, yo mpe na vie na yo, ondimi vie na yo mobimba osibir babiloko ya bona moto ya lolenge ya Papa, nasi nalobaki meme na salon, ntango kozwaka nga na oya kosala nga interview na soki bomba amaa na ba world, ba world love quoi. Oyo eza power ato na divia. Vie ya world nde yango. Tobina biso na banzela. Donc nde eza boye, abundi na nga kati na. Donc yango wana amemaka nga, abambaka nga bamabele. Na bi Belene Fuzi, bayebi yango, bajulie Liwala, garçon elengi na Paris, bado samorai na États-Unis, bamba osila bamputu Trésor, bayebi yango. Alors d'abord Bachristian Luyindama na Mazembe, baya bayebi yango. S'excuser, s'excuser mpona bato tout, bato tout oyo basalaka bino mpo bosala par rapport ya baembuscade wana esalamaki ya désordre wana. So bokoza na mo ya kos'excuser. Na s'excuser pa Dauda Musolo. Motema la reine Elisabeth. Elisabeth, na s'excuser so epai ya Fabrice Fe Royal Jogwa Solo. Na maa Jaki Nzongo. Ma Jaki Nzongo, bambote ebele. Beau frère na nga Arthur Mupepe, bambote ebele. Maître Erzoum Loboko. Baexcuse, bambote te, Pomba. Omoni, eza vie na nga oyo nasengaka na bato. Vie na nga eza yanga moko. Bo bato wana banga aza mokolo na oyo, oza mwana moke. Te, oza mpe mokolo eyebani nango. Oza mokolo, mais oza mokolo epa na bango na love na biso. Ata mokolo eyebani, ata moke te, normal chéri. Ça va, merci. Kana décalé na nga, ta décalé. Merci beaucoup. Babula nabi. Babula. porte wana. Papa eza nini yango? Eza nini yango papa? Kanga mbanga. Te ezalaka te. Jenny na Deborah deja bakendaki nini bake eglise. Yo lelo okotikala awa toute la journée. Ye okoyo aza pomba. Donc Rigen nde bazo yoka rapport. Rigo. Papa ezalaka te. Ezalaka te pona nga sina bala. Pomba mobali na ngai bateke so bakanga ye pomba na ye zonga mikolo na zana awa bo mokanga mpo tokoka mona mbwa. Siko noko noko ya oh. abuki minu wana est ce que oso yebisi asenga noko pardon? Asenga pardon ya nini? Ye noko alie mosusu ya bato pwani. Eh? Eh, Akontribue na nini? Akontribue na nini? Tata ndese makambo ozolobela. Ibeka mbanga no nani? Tipika munoko no, kanga munoko no. Nani? Ozobina na balabala ya tala. Omona biso. Nalobaki okoya kaka awa. Kende pumbwe na yo na je na yo okozonga kaka awa. Bamonaki. Bango bamoni yo ozobina na shaba. Oyo ya coin awa ezalaka coin awa. Balabala tala bato batondi. Mais normal mbala nga bima prison faut na sepela. Ya défaut. Bolingi nini? Papa avanisa ayesaki nini? Ayesaki mobali na buzoba asalaki na Apesa mbongo na ye. Waza apesa mbongo face ya buzoba. Etali bino, bino balanga. Papa, bozoloba pamba. Veronique Wasianga azala pe mwasi lokola yo. Mais tala lelo na poto wana avandi kimia na ndako ya libala na ye azotala vie ndenge ezala kokende. Papa, eza problème te, gamna nga eza boye, eh? Bofongola nga porte, na prisonnière te. Après tout. Okobima te. Toza baleki no mais okobima te. Jibi ka muno, jibi osaka na ngai. Balobi toza baleki. Jibi otia munoko Jibril. Merci parce que pour nga na porte Jibril yo. Oka memaka na mokongo na nga mwana oyo. Ozosundela ngai yo oyo oyo. Ebongo ngai moto nasimbisi yo epa mama na yo 9 mois te okoli mutu na okomi mutu boye opesi nga valeur te. Papa honore nga, pomba honore nga. Kende na hôpital te, kende na hôpital oyoka ndenge noko azobenga abenga yo oyoka pasi. Noko azobenga akobenga yo neti yo akobenga na Hanes. Ya buzoba lelo kosi ndeko. Papa wana esale bien. Ekosale bien. Po minu nyonso. Bafongola nga pona tala. Nakobuka azobenga nga. Yo okobianga bisi ndenge nga alinga koboya fort mona nga nde nakapitaka la epitaka la nabonze nga te yebisa alinga koboya e yo tapetu e te miso yo na beto ta pardon nalika mwasi oyo tandresse avandaka kuna yeka e nazwi yo deja yo na beto mon 1 0 deja mondo ozana omobenga nani ah, yo yo na beto ya yaka boye yo takoyibela yi bamona te bamona te yo takrake ma Yuma sia oh ma mon gel fatigué le yo Floreste ata tokabwana me ntango ezalaki makambo ya libala nalobi nini e eh, Floreste ezala libala mwana oyo ya mwasi zwa biloko bokende kolamba kuna epai na bino bolamba na familiale na yo bamonake mobali oyo abokoli bana me azala na motema mabe na ndeko na biso te Yo oya kosakana na ngai oseya osakana na ngai oseya. Na besoin nda kobima papa na mwana moke te. Ofongolela nga porte ko. Kanga mbanga na. Nani kuna? Eza nani? Eh papa nani mwasa makele fungola. Papi Eza nani? Nani? Yo nani? Yo nazoyebisa yo ozondima po po wana po po na yo moko ozondima po ozondima po ozondima po nakobeta okokota awa te oyoki lopa soki okoti awa tokobeta kokota te soki okoti na bana nga mibali tokobeta yo jaja po yo po po yo soki ozo po wana ozoloba po yo ozoloba po na ndako oyo po na ndako oyo yaka bana nga bakobeta yo nayebisi yo bana ngai bakobeta yo Oyo lupango ya bambwa po mata na mire. Lupango eza ya bambwa po mata na mire. Yo bakita pe na mire bana wana. Yo omona nga ha ya ndeni. Bakangeli ngai pomba. Bakangeli yo. Ngai moto nakangeli ye. Beta bien ko. Nabeta bien ngai na ngai na masuwa tata na yo. Nazala masuwa tata na yo. Papa tozala mikolo. Na nani? Na yo. Na yo. Eh. Impoli ya mwana. Ah ben poli. Soko osakani bako dresser yo lelo. Na nani? Epa bana na ngai. Wapi bango? Nazala na yo lelo. Wapi bango? Okokende esika te. Malembe yo moko. Malembe. Oyo noko te, oyo papa ya mobali. Nasimbo te. Ozosimba ngai. Nasimbo te. Ligo bobe. Wa bango. Nabi finale bango to amusika te na terrasse akwa. Okotela wapi? Apa na bi. Na bi na décalé na nga lelo ya sortie officielle. Okotela na wapi? E na match awa. Jinja okota awa eh abimi awa kate akota. Eloko olingi yango wana tandesi makofi okoma saki ya po tandesi mpenza nzoto nyonso ya minene na bota yo wana tandesi ekoma kaka nde likambo moke moko eh, pomba akosilisa yo ata saki yango kutu saki ya boxe namona babeta ndenge wana te me bajive eza wapi baya kaka na cameraman na ye Ponce moko wana soki pe azalaka ponce mibale soki ponce moko soki ponce misato nayebi te me nakobenge kaka ponce moko. Tata, tata, wapi, wapi pomba, wapi ye? Wapi ye tata? Wapi Wapi ye? Bolobaka papa, olobi. Boni bino soki balobi mpo na bilamba na propriété je vous accepte soki pomba bango oyo baye oyo bajipo jipo na bota bizengi mpenza nzambe bazala na defense ata moko te etanesi ye mawe bazobetabeta ye makofi na nzela epai ya pomba inga mwana bala Hey, ingénieur Israël, Moutou montre, eh, ça fait plaisir quoi. Yeah. Nakosala kozala botema ebominga tonton de la presse congolaise juvenal nzambe alingaka salon eranio yo liso bimi na yo moto nzambe abula kozala tsa or yo liso bimi na yo moto bolingo na yo richesse nanga tonton jive nayembi yo naleli yo na nzembo ye journaliste alati bransar yavandaka na bande touche te journaliste alati bransar yavandaka na bande touche te mobali ya kitoko ebongi na bambanda te bote na yo ezomerite bambanda te bolingo na yo ekomi kosepelisa héros dans l'ombre bebe bokecu confort la femme au classe mondiale mama na kelsi kibala didi stone kibala benedict bokecu kibala e aye na paris e tonton juvenal kibala mobalalaki nsabanaku ngai aye bayoka te bango banani bakoyokaka ke tonton juvenal kibala ngane tonton de la presse tonton juvenal kibala lembingazon de la presse ehp media site kitoko ehp media site gayar ehp media site evimba ehp media site gayar ehp media edo amanie ehp media site gayar edo amani eponse moko edo amani pense moko EHP Media Citagere EHP Media Cité Kitoko EHP Media Citagere Christian Ozile Petit Mopo Mwana Vienjore EHP Media EHP Media Nga nalingaka nanga EHP Media Nga nalingaka nanga EHP Media EHP Media Kindoki politique Monsieur étonnant Nga nalingaka nanga EHP Media Nga nalingaka nanga EHP Media Héritier Kobi na studio Erline na kati ya Njili Ria ya hey.